La gloire te revient, Jésus-Christ de Nazareth, mon divin maître, le maître suprême, le Seigneur de toute la terre. Shalom peuple de Dieu, tika zambalola apambola moto nyonso azali buso poste téléviseur na ye pona koyoka nzambe na nzela nanga nzambalola kanisa bino. C'est toujours moi votre humble serviteur, le missionnaire Kosi, le jeune lion, tika papa na biso Yesu Christ Nazareth o avandi bisika bikolikolo akanisa bino to sambeli. Père, totondi yo botondi tokomisi kombo na yo toneteli monene na yo nzambe obongwanaka te oza nzambe non po tolobi oza nzambe wuta mokili nano esalamaka te si ozala nzambe na rekomande peuple na yo na loboko na yo zwa contrôle ya peuple na yo nzambe kanisa moto nyonso oyo azwami liboso ya poste téléviseur kolo mpona koyoka basinema oyo. La Bible me dit ceci, Seigneur de gloire. Alléluia. Makomi yebisinga le juste sont délivrés par la connaissance. Tika loba oyo mabwanya oyo kokangwa na peuple na yo afin que nzambe tokoya na piège ya satana te. Na kombo na yo Yesu Christ wa Nazareth, oza kolope mobikisi na biso, oza nzambe nde tosambe pe tolobi. Amen. Merci na sepela kobenga Yesu Christ nzambe ya makoki nyonso parce que kati na ye makoki nyonso ezali. Nzamba lola akanisa biso, nzamba lola apambola biso. Tozokoba toujours dans l'enseignement de Tobandaki si la délivrance. La délivrance, c'est pourquoi la délivrance? Parce que délivrance ezali besoin moko oyo singeli to lukaka tango nyonso pe délivrance ezali processus. Qu'est-ce que la délivrance? Dictionnaire a ebiso eza action ya ko délivrer quelque chose to ya ko délivrer moto. Et ngai nazolo bango na mokuse kaka ke délivrance ezali changement ya état négatif na état ou ezali positif. Kolongwana état ezalaki négatif kokoma état oyo eza positif yangwana ezali délivrance eloko nyonso oyo ezalaki négatif mpona yo ntango ekomi positif ozwi délivrance ya likambo wana moto akoki kozwa délivrance ya classe na ye azalaki na classe moko inférieure akomi na classe moko supérieure azwi délivrance par rapport ya komata oyo ya mati. C'est ça la délivrance. Et tant que tu as doublé, as eu délivrance par rapport à Betty Naye, mon temps qui na 5e des humanités, tant comme na 6e, c'est qu'as eu délivrance la classe où ils qui inférieure, à qui la classe comme supérieure par rapport à l'examen où il y a sali. N'enga morope biso bato tozana posa ya délivrance 4 na bomo na biso. Vendredi passé total saki biso na isolomo na mokana na Acte chapitre 16 na verset nango 16 jusqu'à 19 verset tomoni wa pesika bazo ya lisolo ya mwasi moko oyo azalaki na esprit ya piton oyo bato batiaki ye esprit wana baintronizaki force na afin que mwasi oyo asakolaka mpona bato mosusu babénéficiaka na profit na ye sans que mwasi wana ayebaki batiaki ye esprit nabaki l'homme moto aza image ya nzambe mazotombe victime ya satana. Nzambe ntango asalaki moto atiaki divinité kati na moto aplasaki bonzambe na ye kati na moto apesaki moto makoki ya ko maîtriser makoki ya ko suggérer makoki ya ko reproduire. Nzambe apesaki moto makoki na kati ya jardin. Adam azalaki na makoki ya ko maîtriser quelle que soit force ya lion, quelle que soit colère ya lion, quelle que soit hippopotame, quelle que soit nyama nyonso toyebi aza très colérique. Nzambe apesaki moto makoki wana parce que kati na moto kibonzambe nde moto bane ko régner. Adam azalaki na kibonzambe kati na ye, mais à cause ya péché, à cause ya kotika litoi epai ya mwasi na ye Eve atikaki litoi epai na serpent. Eve azalaki séduit na maloba serpent, bongo Adam pe azalaki séduit na maloba ya Eve et vi na bango ebabaki lelo ememi complication na kati ya omoi na biso. Talatina tokoma lelo victime ya satana, moto akomi victime ya satana à cause ya péché moko esalamaki na jardin d'Éden, péché adamique esalamaki na jardin d'Éden. Lelo memi victime ememi ba cause moko maléfique na ba vie ya bato. Nzambe asali biso na image na ye pe na ressemblance na ye, mais lelo moto azo refléter image ya nzambe te. Pourquoi? Parce que moto azo tomber victime ya satana ya makambo o satana azo sala na vie ya bato. Na Acte 16 ana toteaki vendredi passé, nzambe plutôt apôtre Paul achassaki esprit impie na nzoto ya mwasi oyo e mwasi azalaki délivré. Moto azo tomber victime ya satana.
Attention, l'intronisation maléfique. L'intronisation maléfique. L'intronisation maléfique. Katina moto à l'homme. L'intronisation maléfique à l'homme. Intronisation. Ko introniser moto. Na lingala na koka ko expliquer moi bien te. Ba introniser moto force moko. Donc ça veut dire ba kotisi moto esprit moko me ya mabe. Tala toujours moutazo continue cause la victime ya bato mabe. Bato mingi tozo mona ba funa nzela. Bato mingi tozo mona lelo azali boma bato nyonso te basimbi kisi bien aimé dans le Seigneur. Misu ba tomber victime ya bato ya mabe ya famille mususu a cause ba bien ou tata na bango atika a cause ba bien oyo maman na bango atika to moto atika la héritage et memi un na mitema bato mususu ba loki abe ba pokaza na contrôle ya ko gérer ba bien ou batika la qui était. Même dans le quartier, tout le monde a battu à cause de bien, motolelo a baby. Mouta comme victime. Il y a Satana. Pourquoi? Parce que mon kili et sépélité, mouto a géré, mouto a reproduit, bambongo, to ba bien au tatana yatikli, to ba botine batikeli. L'intronisation maléfique à l'homme. Moutou. Ba introniser force. Bien aimé dans le Seigneur, na koye côté yo, na koye koye bisa yo, que bien aimé ko pambola ma, kende liboso prospérant tous égales, tout ça c'est bien, mais soko za délivrité, bien aimé dans le Seigneur, o nyo sokoloba et passe au autre. Pendant que bato mususu malbana ezo bénéficier na bango. Nazolinga toza ba chrétien oyo to longola ba sentiment. Nazolinga ba chrétien oyo to banda kotala sko ko réfléchir ko luka la vraie délivrance parce que même ba te be ba ignorer délivrance na ba ki même ba sen nzambe mingi baza na besoin to toza na besoin ya délivrance na ba vie na biso. Biso nyonso toza na posa délivrance na vie na biso. Ata mosali moko prophète moko pasteur moko docteur moko évangéliste moko apôtre moko atea comme banzambe nguye se manifestaka bien aimé azana likam o pa lukila délivrance un serviteur de Dieu o ignorera délivrance cela veut dire soit azana kati ya ba mystique yango zobo ya délivrance pour dévoiler ba secret to aza ignora totalement. Pourquoi? Parce que apôtre Paul moto ya ki na 25 ki moboko to doctrine ya église. Apôtre Paul un jour a dit misérable que je suis qui me délivrera de cette corps du péché. Azoluka nala ko kangola ina nzoto oyo. Apôtre Paul a luka délivrance. Moto oyo fandisi moboko. Avandisi doctrine. La sainte doctrine est fandi na nzela na ye. Mais apôtre Paul un jour azo senga délivrance. Apôtre Paul un jour azoluka délivrance. Oza créer na elilingi ya Nzambe. Bien aimé dans le Seigneur, mon a délivré à ba PC ba milliard, 1 million de dollars ou d'euros, to livre sterling. Mon a soka zu yango, soka za délivré à sala ngolote, à kotika histoire na mokili pa la batoke, mon a simba rambon ebele masela ngolote, yeba loke seka obonga souti na vie. Oui, parce que aibe ko luka délivrance te. Problème ezali musala to zoluka. Problème ezali bana o to zoluka. Problème ezali délivrance inde fait ya na vie no pour que ebenda o nyoso zoluka. Délivrance eza clé o efongola ka moto biloko o mutazaki na ngote. Tant na zoluka bana, soki naza délivré un esprit à externité et que ba place esprit moko boye oyo ba intronisa kat na ngai mimilanga ezokomisa nga victime. Bien aimé, ata omoni ba gynécologue, ata basalo ba hydro, ata basali yo nyonso bakoki kosala yo ba minganga okoti na ba pareil moza très sophistiqué OK ba traitement na Suisse OK ba traitement na ba mboka oyo médecine fanda bien aimé baotika kolonga te. Pourquoi? Parce que eza likambo ya ba médecin ba simboté mais eza likambo ya médecin par excellence Jésus-Christ de Nazareth asimba yo et à travers la délivrance inde osu ozoloka. Voilà la raison pour laquelle tous en a pour sa délivrance. Un jour, tu sembles la ndeko moko. Ndeko na zaki na problème. À chaque fois, soit c'est mbongo, ndenge mbongo ici na maboka ye barate. Or, spirituellement, bato bola maboko na ye. Moko le sutu semble la pona ye. Maboko na ye, batia yango ba matière fécale, batia yango ba kaka na maboko na ye. Donc, imaginez-vous, mutasimi mbongo, maboko nesa salite, mbongo ne ko tachi ba kolia mbongo anate.
Mamso ko comprendre maintenant ibsonini. Monde physique où tous vivre ils en retard, mais monde spirituel ils en avance que le monde physique où tous vivre parce que monde spirituel ils en avance à ma casse que le cas. Mais monde physique où tous vivre ils en retard. Mukila mulile kinaka mbango. Même bénédiction, même bitumba, nous sommes spiritualisés. Bénédiction, nous sommes spirituels. Voilà la raison pour laquelle la Bible dit ceci. Dieu nous a bénis de toutes sortes de bénédictions spirituelles dans les lieux célestes en Jésus-Christ. Même les pamboli poto simba yango, et banana kozala na nenge ya molimo. Donc cela veut dire quoi? Soit nous avons délivré en côté, tu reçois en côté na bon motoboy. Voilà la raison pour laquelle tous les côtés y a aussi la délivrance. Ba introniza bato misusu puissance moko oyo mutu wa miye bakate. Na mukanda na Matthieu, na mukanda na Marc chapitre 5 verset 5 je m'excuse, na mukanda na Marc chapitre 5 verset 1er jusqu'à 5e verset tozomona lisolo ya moto moko babenge démoniaque ya Gadara. Bible lobi nini? Bible lobi boye Yesu akati na ngambo mosusu ya mboka oyo babengi Gadaranienne. Na boye ntango Yesu azobima na kati ya bwato amoni moto moko azalaki possédé abimi na kati ya cimetière na esprit moko ezalaki impire. E moto yango azwaki vandelo na kati ya batombo bongo moto moko te abandaki kokanga ye ata basinga ata na mabende abandaki kokanga ye basinga te na makolo. E ntango nyonso bakangi makila basinga abandaki kokata basinga yango. Bazotelisa biso lisolo ya moto moko na Marc chapitre 5 verset 1er à 5e verset. Bazotelisa biso lisolo ya ndeko moko. Moto wana akomaki lokola moto liboma avandaka na cimetière abandaki kolala na kati ya batombo. Bible lobi moto oyo bandaki kokanga ye basinga ebandaki kosimba te bandaki kozwa même barre de fer bakangi ye ata bakangi na maboko bakangi na makolo soki asali boye akati yango. Pourquoi? Parce que esprit oyo baintronisaki edotaki na force moko magnifique oyo azokata même bibende. Moto oyo azalaki na makoki ya kokata bibende ata bokangi ye bachaîne na maboko bokangi ye na makolo besprit wana bazodote na baforce moko oyo ezali baforce moko maléfique signaturel mais maléfique oyo ezosalaki akata bachaîne wana moto akondaki kokomaîtrise aza te. E besprit wana bapousse moto oyo alongwa esika bato bazalaki bamemi na kati ya cimetière esika bato bakufa nde bazalaka. Bien-aimé dans le Seigneur, na continue litangi. Bato mingi bazo tomber pe victime ya ba esprit o ba introniza bango. Ba pesi biso cause ndeko yo a se retrouvaki na cimetière te. Ba pesi biso cause te ni nesaki ke ndeko oyo akoma na esprit oyo. Mais Bible ezotalisa biso ba ondeko kokanga ye ba chaîne. Cela veut dire ton esprit na ondeko se manifester. Ba moni ke ndeko na biso ondeko bela mutu bouger. Bazoluka ba maîtriser, bazoluka ba lier, bazoluka ba kanga ye ba singa. Bazoluka akoya na ba piège te. Bien-aimé, bazaki na posa ndeko na bango. Mais l'esprit na yese ke yo foto longola yo pembeni na bato foto memo pembeni ya to koto na kata cimetière sika bato bakufa nde bazalaka. Ndeko a trouvé des mères na ye esika na ye azwi evangelo na ye na kati ya cimetière. Tala esprit ba intonizaka bato ko changer moto. Et ko délocaliser moto esika mtazaka ba pesi ye esika oyo moto akanisa te na kati ya vie na ye. Bible lobi ata bakangi ye ba chaîne ata bakangi ye basinga soka sali boye akati yango endeko be esprit memi tina kati ya cimetière. Tala moto nzamba saki na image na ye mais un jour a tombé victime à Satan à travers intronisation ou ezaki maléfique kati na ye ba introniser force moko pe esprit na ba doter force moko puissance moko o ezaki moto ko maîtriser azate. Et moto azo kata ba chaîne moto azo kata même ba barre de fer ata bokangi ba barre de fer so tebe katani moto wana komi danger public ba tie be esprit ba memi ba longole pe so taza ba tie or ya bato hors de nuit ba tie par place où ezaki azala ye moko azala isolé moto akomi victime. Bible lobi ete un jour Yesu aye na mboka Gadara
Tant azokita ngambu po akende Bible bi moto wana oyo azaki na esprit impie kati na ase présenter liboso à Jésus. Oyo mutanda ko maîtriser te. Moto oyo mala mususu esika wana na cimetière bato bande banga koleka parce que eza na moto moko aza na esprit moko ba introniser. Tant amoni Jésus, moto aye abimi po amenacer Yesu. Bible bi tant akomi liboso à Yesu. Na 5 balobi nini. Il était 116 nuits et jours dans les sépulcres et dans les montagnes, cria et se meurtrit avec des pierres. L'esprit wana ba introniser ki ye. Etika ki ka bongo te. Balobi abandaki ko ganga azalaki butu moyi na kati ya tombo pe likola ngomba abandaki ko ganga butu pe moyi. Bongo ba esprit wana bandaki ko pousser ye. Ami zokisaka na libanga. Donc mutu azosala makambo indépendamment ya volonté na ye. Moto oyo aza intronisé na force moko bien aimé dans le Seigneur asaka makambo sans que ya linga. Donc ata bien na fay na nga boye na oloba ngé loko te so be esprit na se ganga aza na choix te bandi ko ganga. Ba succès ko ganga te ba bisi jusqu'au libanga ya mino makasi banda ko mizokisa abandi ko mizokisa ko mikata abandi ko mikata bapota abandi ko mikata bapota abandi ko mikata bapota. Pourquoi? Parce que esprit wana des autres poussés à mikata ka bapota. Bien aimé dans le Seigneur, ba introniser force nini pe force wana esalaka nini kati na yo. Un jour tu es na retraite mo de prière quelque part na moni ndeko mo ça y est to solo na ye to bandi ko solo na ye abi na nga na comprendre raté papa kosi à chaque fois na fandi na yo ka posa nzoto ko leka et chaque jour il faut na poser ba acte sexuel même si ba mobali moko tondi na bi na kipaka te ata mwana mokie nga moko na provoka ka mibali pona na poser ba acte na so na sali bongo te na lalaka bien te na tuni me yebisa non wa avorta bi nombre de fois na avorta na bosana parce que na avorté belé abi na moni makambo eza normal te et comme anormal yako salaka na ko poser ba acte mo après avoir ko poser ba acte bon mon andi ko regreta bi na za fille oyo na quartier na veni mibali presque nyonso ba yebinga na za mwasa valeur te na quartier nanga na za mwasa valeur te na veni nanga ba koma obenga donneur de sang parce que nga na pesa nanga kaka. Pourquoi? Parce que l'esprit oyo ba introniser kati na ye ezo pesa ye force wana ezo tindaka ye na Marc chapitre 5 auto tangi babi muto zaki butu pe moyi azo ganga ka pe esprit otinda mikataka soki ka ndeko oyo na Marc chapitre 5 verset premier kino na 5e verset abandaki ko ganga abandaki ko mizokisa ba musu na kana yo bien aimé ozolanda nga esprit wana ezo tino ba mususu obsalaka kindumba misu baza possédé azana kata ki bondumba azana vagabondage sexuel a contrôlaka te azana histoire ebele na vie na ye soka kangi miso azana bakombo ebele na vie na ye oyo azalaki ya ye Jean azalaki ya ye eyebi ke Alfred azalaki ya ye eyebi kuna William azalaki ya ye donc soki andi kotanga bakombo akosala liste ya bakombo ya bato abima miso kuta bosana. Pourquoi? Parce que esprit moko nde mutu ezotungisa bien aimé c'est le temps ya koluka délivrance nzambe abimisi loba oyo pamba te demonioka gadara azaki mutu ayebi te makambo nini esamelaka ye ya mona kaka bimi akomi na ngomba abandi koganga amona kaka luki libanga abandi komizokisa abandi komizokisa abandi komizokisa abandi komizokisa sans que ayeba ata bien vanda kimia avanda kimia te. Pourquoi? Parce que aza ba intoniser force moko pe ba posséder l'esprit moko ezo pousser à sala makambo oyo longo banité bien aimé dans le Seigneur ezo landakai esprit nini et posséder vie na yo ba introniser force nini oyo ezaka contrôler la vie na yo oyo ezaka contrôler la bana na yo oyo ezaka contrôler mobali na yo
Combien de basi lelo baza na kata ba intronisation maléfique baza posséder l'esprit moko ba mususu ya célibat o bazo mi yeba te. So atali kitoko na ya ba kenga mbala ko sala nanga tina kitoko na nga mbala sala nanga. Bien aimé dans le Seigneur, yo tem de zamuta kitoko na vie. Et esprit o eza kati na yo ba intronisa yo ba mususu pa ya batu sanki o yeba yango ndezo sala yo o lobaka makambo o lobaka wana ngambala sakana na ngate so meki na be okei na tika na kitoko ebi combien de bali baleka na vie nanga ebi combien balinganga na boya na ba zotanga na ba ministre na ba sena nzambe kuto balinganga mais réaliser kitoko nezo servir na loko te et nanga yebiso pende ko di bali za rapona kitoko te so li bali za ika pona kitoko ne bato mususu to yebi ne babala bango te. Parce que dans l'aspect physique, bon, baso za kitoko te. Yo za kitoko. Combien de basi yo baza kitoko lelo bazo traîner na banzela baza mibali te. Miso ba bikomisi respect ya motango mokie po anini. Choisa société a Jésus qui nazo kola mwana te. Allez, azasu na choix te. Abina mi komisa ka respect ba mususu na tenter chance ka pour viezo ke yango te. Bien aimé, talata le kosi yo kitoka bomone sila ke zanzemo alanga nzembo moko yemba. Okunkonso ko zamiro taliboye bari de bandi. Osa kitoko to boy te me bari po bima bien faut make-up. Pourquoi? Parce que ba intronisation esprit moko boye ya célibat oyo yozo mona ka mibali na songo te. Batu misusu basi misu baza minoko ayebi ko sosala mobalo ko ndima te. Soki afongoli monoko abandi ko bana mbali soka za ki ona yoki na mwa mbali mawa yoki pe na pasi na pesa mwana mbali vraiment pona nini? Parce que yende moto asimba kandako, parce que yende moto apesa moto ana mukanda, parce que yende moto aza mwasi oyo bafuta ke salaire bien, parce que yende moto aza na nationalité yango lokola mbana yebi tika na monela ye ako servir yete ako kipe yete ako lobanya so lingi so boyo ke na yo obimisi combien déjà bien memba mususu za ka esprit o ba posséder yo sans que yeba ba intronizo esprit wana sans que yo yeba ezo poso sala makambo kansité tango vana mo kaltimi makambo ino sala atika na masolo kaka grand masque ambal mo malamu me nasani ya yo pote ndo kamuno ni na taki pa ndo comprendre ngate yo linga ba comprendre kayo yo mkonyo ko comprendre tellement za posséder bien aimé dans le Seigneur okoluka ka raison muto aza posséder aluka ka raison même si ka na tort parce que les esprits démoniaque agada autant azo ganga azo mona oui ils en normal ils vie normal ba bi ke dia mutu mo so kama kele bani na ngwana akasi démoniaque mta ganga tipo aza wana na cimetière mta zo ganga et comme na normal so ka bani abandi ko ganga mukili mo mezo kam mo zo ganga so sisi wazo ko mikata abandi ko misuksa be esprit ndembo aza ko imposer asala kama kambo o elongo banité bien aimé dans le Seigneur esprit ni ne possède vie na yo Bible bi ba pesi akita moto metanga moni Yesu na musika bandi ko kima nzamba lola za lokomo nzamba lola za lokomo na sisi babini ayant vu Jésus de loin il courra et se prosterna devant lui tango moni Yesu na musika abandi ko kima po benase Yesu metanga pusani pembeni afokami liboso Yesu. Alors la Bible dit ceci, tout genou fléchira et toute langue confessera que Jésus-Christ de Nazareth est Seigneur. Voilà la raison pour laquelle il fallait mutu oya fukama abanda ko loba makambo abanda ko confesser na cette albini. Il cria d'une voix forte, qui est-il entre toi et moi, fils de Dieu très haut? Nini yango ezali entre yo nanga mwana nzambe o avandi bisika bileki likolo Jésus-Christ de Nazareth avandi bisika bileki likolo azo maîtriser force nyonso soki moto Satana abotla ko autorité na kati na ye Yesu Christ de Nazareth azana autorité na kati na ye nazo bisa mo Christ moko soko accepta Christ na bomo na yo eko tikela ye champ libre o tikela ye adondo na vie na yo akozongisela yo
autorité wana pe azongisi yo déjà na moto azotambola ndenge nzambe azolingela na moto azondima loba oyo nzambe esi azongisi yo autorité wana ke milimo mabe esengeli fukama liboso ya kombo na yesu eza kati na yo bakofukama liboso na yo pourquoi parce que yo oza korepresente nzambe pamba te ozalaki créé na image ya nzambe yango moto moko takoki kovictimize yo moto moko takoki koloka yo obanda aposséder esprit na yo aposséder esprit na yo aposséder corps na yo aposséder âme na yo pourquoi parce que oza ya nzambe moto afukami liboso ya yesu yesu atuni ye kombo na yo nani yesu azotuna problème ezotungisa lelo kombo nango nini mutu nga na kasi akopesa kombo ne soit kombo na ngai Jacques soit kombo na ngai Manassé soit kombo na ngai Ephraim mais moto abi kombo na ngai Légion elakisi toza ebele na kopesa kombo te mpo so napesa kombo Manassé espace elebe ezalaka katanga mpe kodéclare napesa mpe kombo na ye esprit blocage mpe ezalaka katanga ekodéclare napesa kombo na ye esprit ya pauvreté mpe ezalaka katanga ekopesa na déclare ya stérilité mpe ezalaka mpe compte nanga ekopesa napesa kombo na ye yango na mokuse yesu kombo na nga Légion loko oza nzambe okocomprendre vrai nom na nga mpe okocomprendre esprit nini etungisaka nga bien aimé na le Seigneur tala ndeko oyo moto moko me baesprit ebele poseda ye baintronise force nini baintronisa force nini bato mingi baza na esprit oyo baintronisa bango epusa bango basala makambo oyo baolinga te me baosala yango na volonté na bango te moto abi kombo na nga Légion aye liboso ya yesu na esprit ke asala yesu mabe nguyana ezalaki mokie abosanaki yesu kristo ya Nazareth aza nzambe ya makoki nyonso aza na makoki ya komaîtriser baforce nyonso du mal aza na makoki ya komaîtriser makambo oyo bato bakoki komaîtriser te na vie aza na makoki ya komaîtriser mipepe na bandenge nyonso koki koyila ate ye na bavant moko eza contraire yesu kristo ya Nazareth aza na makoki ya komaîtriser yango bien aimé dans le Seigneur yesu kristo ya Nazareth aza nzambe nzambe oyo alonga mpe bakotikala kolonga ye ata mokolo moko te le grand vainqueur de Golgotha, Jésus-Christ de Nazareth, l'homme de Galilée, l'homme de 33 ans, où il a bouleversé mon kili, a maîtrisé la esprit nyonso, a maîtrisé la citation nyonso, moto a yaki na lo yenge, mais a koutani na moto où a souki sa rabata lo yenge. Yo esprit nyezo tungisa yo. Intronisation. Esprit nyezo tungisa vina yo. Ata binava nanga kimia. Bon moto so ya bina vana nga kimia vana ye kimia metango esprit wana ko ya ebisi yo ovanda kimia ngai na pesi yo nzela to vanda kimia banda ko ganga ako banda ko ganga ekosuka kana oganga tabi kosuka kana oganga te alizwa libanga mizokisa abandi ko mizokisa pourquoi parce que esprit wana ne mtezo commander azaki déjà possédé intronisé na ba force moko oyo pousser asala makambo oyo eza na volonté na yete azana posa oganga te esprit gangisi bien mozo sana makambo oyo eza na volonté na yo te tala vie na yo bato mingi a cause ya ba voyage combien de mibala bimi na bango esika zali po kaka azwa document ya combien de mibala bimi na bango combien de basi bimi na bango tomba introniser esprit on osala makambo na volonté na yo te parce que comme na si a possession ya esprit wana comme esclave ya moto a posséder yo on osala makambo elongo bani te osala makambo bato baokanisa te osala makambo ezosepelisa yo te mosali yango parce que esprit mo moto ezokomande yo baintronisa yo na esprit nini démoniaque agadara oyo bachange na endroit balongoli ye esika azalaki na ville bamemi na cimetière koto eza isolé esprit na yo ntango ovandaka okanisaka nini bato mosusu pense nesi ebeba
ya kanisaka comment na obebisa couple comment na ozwa mwasi ya kanisaka ya ya petit wana ye vini eza kaka petit wana ya ya petit wana petit chéri wana mwasi wana ye pa vanda kaka sa tonton wana ye vraiment na olele bandoto mokona ozweka na couloir kaka nde nakendaka ata na kati ya metro nga mona obanda ya mona kaka bon moso aza wana esprit poussé kaka ya lukaka ne kaka bato na Facebook alukaka ne kaka bato na réseaux sociaux esprit moto ezopousse ye baintonise na force mo ya kindomba oyo ezotindaka ye alukaka na ye kaka bien-aimé toza na posa ya délivrance toza na posa ya délivrance yesu kristo ya nazareti asauve ngai na yo akutana ngai na yo ndenge demoniaka agadaka akutaki na yesu akutana mpe na ngai na yo mpo na tobika toza na posa ya kobika toza na posa ya kobika bien-aimé esprit nini baintronisa yo esprit nini batiakati na yo ekoma sikoyo moto akoki kozala intronise na baesprit wana to batie esprit moko maléfique kati na bomoi na yo koma moto akoki kozala intronise na kati ya baesprit wana koma bakoki kointronise moto ndenge na bamakambo eza très important koma moto akoki kozala intronise to porte nini efongolaka nini ezalaka porte ekosalaka moto azala intronise na esprit moko songolo pakala mpo moto atombe victime ya makambo oyo ayebi te ya makambo oyo azalaka te asalaka te matombe victime nango pendant la naissance moto akoki kozala intronise pendant la naissance moto akoki kozala intronise na force moko songolo pakala simba bien aimé bato mingi problème na bango bandi ntango abotami te mais bato mingi problème na bango banda avant botama déjà problème na ye bandaki wana bato bamoni ete na mokili boye yesi déjà problème na ye bandaki wana yesi déjà bafungolaki ye dossier moko yesi déjà baintronisaki force moko balobaki maloba moko boye oyo ezalaki suspendu en l'air autant kaka azobotama ebandi kozwa sikoyo impact nango na bomoi na ye kobotama oyo ozomona naissance oyo eza na makambo ebele yango nazoconseille bamama nyonso boza na bagrossesse sambelaka mpo na grossesse na yo mpe salaka bofrane mpo na grossesse na yo parce que na kati ya libumu okoki kointronise mwana na yo na makambo malamu to bato